na hôpital ya njini ba uchu ko sala audit na audit o basali ba découvrir bande ko bana corona virus te docteur Muyembe tika ki moyibi docteur Muyembe tika ki moyibi plus de 50 o to bengi bato ba kangaki bango na hôpital ya njini ya ba chinois. Mais j'espère que chez nous, tout basali, basali, oh, tout bengi, bah checker tout le monde. Bah, kuti, bah, bana, bah, on coronate. Y'a un autre qui copie du bébé. D'ailleurs, tu reviens sans au même fachi. Parce que bon, mon akibino, oh, tout bengi, Pascal, Pascal Mukuna, oh, tout bengi, Martin Luther King. Tant batanda que deva pêche. Alobi, mais bah, photo, bozo la kisa quand même, na mutuka. Ngai, na moi, na moi, si on a toujours bête à le lango. Hein, calculer ba mbi ba para ba vangi ba ndeko ba vangi o to beta lo lango mukuna kenda ki ko kene le plus loin ko fongo la chemise na ko lakisa même kacha za la kango na tolo alo bi bo lakisa image o boza nango o bo lakisa nga na zola la mwana mwa sio bo lakisa soki bu kache o nga na za nango ba ba lakisa kache za la ki na tolo kache o ya bagan ya bagan ya box aya to mo li mupanzi ali bumu lakisa na ba meli mupanzi ali bumu na ba bo ta la tolo mwa mo ba lo lix. Na moment où tu as mis mon écran, tu as été créé. Hein? Babou la sika, tu as été créé dans le terrain. Tu as compris que la clone marche à la Zan Mario. Tu as été créé. Tu as été créé dans le micro, tu as évité. Na Claude Machala. Na lulenge nenge ba meme na bolingo na bango na makwele na bango. Parce que mutu ana komi deja na porte. Awa Claude Machala, tu évite quand même à Zala, awa Ganga Kishasa Mbakabila, pesa ya ta poste de mon côté. Oh, Congo Lipanga. Azili kanisi ya malamu puna kusepelisa banambuka Kongo. Kongo lipanda, asali libango. Kongo lipanda, kaningali. Na ebisu yo batu lukwe bazane sengo makasi bisika lali topesi eto pepie mbo temi. Na ndenge ba uti kopesa yo otobengi. Hein? Ba pesi yo otobengi bonso minyoso. Na kolobela surtout oh bino moko bo utu kolanda na katanga awa bona ebisi bino FARDC tozo féliciter FARDC na musala mala mozali ko sala po na moni quand même ratissage ou asali na est pe nazana ba ko kenda ko dénoncer oh to bengi bande ko na biso surtout ba montar pembeni ya mokonzi ya mboka oh to bengi pembeni ya fachi beton ba osala musala mala mute yeba bien. Na actualité na biso tokoti na masolo. Na actualité politique na biso boyebi bien Jean-Marc Kabunda Kabunda 500 000 giga. Awa yeba bien mu kwantombolo le grand esprit bo utu koyo kabine moko. Hein? O tolobaka fachi solution. Hein? Fachi béton. Na minute yo Mac Amer Mac dit te kemena na minute yo azoko baluka tout à tout devant fachi béton. Tokomaki vers dimanche na minuit fachi chombo chombo na kabila. Abengi Kabila, ebise Kabila, yeba nzeto yo matela keza nzeto yo komiko kitela. Bino bo utu komona, ba Emmanuel Kabila, lelo ba bimi. Eh, ba utu ko ebisa bino likambo yo, na mikolo na Kongo, eza likambo ya Aden. Bo utu ko yoka, sifa, soa diza ya muke, ba komiko deklarete, famine pe komo derefo basa le Aden. Na Kongo mikolo za lisologa ya Aden. Na minuto to ebisi bino, Ndeko Jama Kabunda Kabund, chef de l'État, tête à tête, file devant Kabila, a gazé Kabila na ndenga ko sakanate. A gazé par rapport à Nini. A lobi, ma kamnyon so yeba ye déjà, aux autres travailler senase. Pour na ko yebi sa ba membre na yonyo so FCC. Ba kreya ka ba mention oye. Po FCC abima. Parce que na rope sabino comme exemple. Lobi na landa ki code machala. Lobie aleka ki na mwa TV quelconque ya awa na RDC a uta ko sala déclaration moko a lobie te Kabila uti ko bengisa biso na kati na kingakati apesi biso ba stratégie parce que na moment où tozo bima na écran pour être to créer hein babou la sika biso to kobwa na terrain na comprendre na Claude Machala za Mario na na bangela kete mama chala mwa na mikolo na ebite na Claude Machala. Hein, na lulenge nenge ba meme na bolingo na bango na makwele na bango parce que mutu ana komi deja la porte awa Claude Machala tu ebi quand même azala awa ganga Kishasa Mbakabila pesa ya ta poste mon côté amone azay compétent awa na ebi sibino lobby
na palais du peuple jamais kabunda kabun to banda ko zela kaka ne fils que ba créer monsieur mais déjà na butu biso déjà to soit qui coup de fil ba ici son mo quand tombe le grand leader a gazé kabila na nenga jeté a lobi yo tiré ka ba conséquence nga na zo kende na yo lo lenga a bien auto bengi na coalition mais oui ba coalition nga muna signé ngo teza auto bengi ne mi na jamais kabunda kabun ce qui meki meka yebisa bat na yo ba meka ka iloko ba meka na yeba yo de muto ko ko la ko nager. Les grands nageurs lobby na ABC Bino, Boulanda qui même Jani Mabunda, la sortie médiatique n'est à lobby te retirer, mais déjà date sur le tokoki, qu'on crée monsieur, on a pour te débattre en gros, dans moi bureau, conjointe et assemblée. Hein, tu suis quand même, tu béni moi Manzaka, date soit les cas qui. Hein, de Jani Mabunda, les qui n'a pas pour répondre, mais tu sais pas qui. Dans la police, na biso na ndenge ya biso bozana ki mabona na ba politisi yango te vis-à-vis bazwa ki ba pression to yoko comprendre te kabila na balabo na ese na se azo travailler na actualité politique lisusu ya James Kabare lobi bo uti koyo kabino moko lobi oyo tozo benga James Kabare lobi bo mona ki anga créer coup d'état na ndeko na biso Kagame na yebi place bino bozali boyoka ki bino moko na etando ike. Tu es bien que Kabila créa ka auto bengi ba milice na République démocratique du Congo. Pour être ba ko semer ba tout. Et singela ki RDC to ke to kamula tout le monde to zwa ba congolais authentique to zongisa bango na ba place nyonso na kata présidence. Na kata nyonso auto bengi na armée même na la police. Awa to zo kende a pas de caméléon. Yango moni lobby James Kabare. To kamwe oh to bengi ndeko Kagame akia kangi bango na yo bani ba bete atanta to ebi quand même Kagame a wute ko kosa ba James Kabare a ebi si bango oh to bengi na 2023 ya ko tcha candidature vis-à-vis a ba réseau wana akia sur le terrain pour na ko kanga bango avant pour mon moyen aya ko glisser pour être apostillé mais a ko si coup d'état na ne beta meliete yena ba ningi si ete e fo ba ningi sa ye ezali Manduki wa bandeko tani sana RDC, désordre wa semé na kata RDC. Na actualité politique sous toza nango, ba utu koyoka, peuple ya Zambi. Hein? Ba utu ko déclaré te, oh to bengi ba FDLR, oh to bengi ba Mbororo, oh bazana sol congolaise, to yebi bangote. Ba utu ko déclaré par rapport ya nini, ba yeki ko mona ne fiske, FARDC a zalaki tellement déterminé, ba kitaki avec Manduki ya ko sakanate. Ah wa toeba ke za la ki complot o to uta ko ebi sabino complot ya ndeko zoe nande ko Moïse Katumbi chapwe ata batami to ebi quand même batras ne zali mo na e azali député na kati ya Zambi aye ba même to ke ne pas de caméléon bo sanate de ce neza en cours kala minute to mettre en place ndeko Moïse Katumbi chapwe na minute o cop na bango échoué parce que ezala ki na mine moko na kati ya o to bengi na Tanganyika. Yeba déjà mine wana zala mine ya diamant mine oyo to bengi ba minere ba mine wana bande ko na biso ba eko oyo to bengi ba nyamurenga ba eko kipe oyo to bengi zone wana pote ba exploitaka oyo to bengi ba mine wana na kati ya Tanganyika mais mokonza mboka tanga eko ba politique ya gagnant gagnant oyo to bengi bande ko na biso soit disant boyebi baza ba helicopter ba Jacques Soros. Hein? Ba bango ba kina kin po te ba signera fachi ganya ne fachi ibato ali bato na bazaba o to bengi mi yibi minene ba sali ma bena peuple congolais yango mona fachi boya ki kontra na kozonga bazonga ki Kabila complicité na ipolice kazembere kanambe akia signaler bango bo sensibiliser moi ba troupe ba tikali na zamba hein a complicité ya zoe tango ba sangisi bango ba sali quand même o to bengi ba bandi ko attaquer susu o to bengi na Tanganyika et sengela ki oyo to bengi le VPM bakotsa le vrai renseignement pour nako ko kanga kanga na ebisi bino lobe za la ki attaque ya makasi ba faire de ça ngali ko ki kokota ti na Zambi na minute on a ebisi bino ba récupérer oyo to bengi sol nyoso congolais eza ya ba congolais pour fachi mikolo azo sakana te soko meki ko l'action de ngaza béton plus part aussi lobby bo mona ki bino moko le VPM Gilbert Kankonde. Avant Gilbert Kankonde allait dans l'écran, bon mona qui le neuf juste pendié. Nandenge bakati likambo ya nene kul. Hein, o akenda ko yiba, o to bengi FDC. O ya ba tu lukwebu. Jio to bengi Gilbert Kankonde na minute o akati likambo o to bengi ya. Ndeko na biso ba tu lukwebu. O de nga ba boto la FDC. Na minute o apesi raison. Oh, to bengi na ndeko bati to pe sur longo nya travailler pour l'amour ya peuple congolais to lingi quand même pas ya SC wana to signaler quand même to lingi quand même ki mezala parce que Fatia lobi
na lingi tanga na se senti na za président plein bandeko bazana na ese balala na kimia plus part aussi na actualité politique na biso bo uti koyo kabino moko awa na ebisi bino mais c'est o to bengaka hein Mazaro tête à tête devant PGR merci na mikolo na sepela na professionnalisme ya o to bengi ba PGR na biso merci pe na ndeko o to bengi mukuna na ndenga dévoiler biso ba PGR ya FCC et sengeli hein ba sokola biso o to bengi justice na biso mba to lingi quand même justice ba to bazana na même prise na kata mabo côté parce que bomona kibino o to bengi Pascal Mukuna, oh Tobengi Martin Luther King, tant batanda que devant PGR, à l'obi, mais ma photo bozo la qui quand même na mutuka, ngai na moi si on a toujours bête à le lango, hein, calculer bah mi bah para bah vandi bandeko bah vandi, oh to bête à le lango, Mukuna kena qui kokene le plus loin à kofongo la chemise na ko la kisa, même kacha za la kango na tolo, à l'obi bo la kisa image wo bozo nango, oh bo la kisa nga na zola na moi si Bola qui s'assoit qui vous cachez au nga nazan angomba et balaki c'est caché zala qui natolo caché oh yabagan ya box aya tomoli mupanzi ya libumu balaki si na ba meli mupanzi ya libumu la mais bota la tolo moi mubalo lix alobi oh ezangake botika yango mona ki peje nenge nemi aleka ki wana yango totu na présence à nemi na yepa devant peje na gombe ya kosala nini na présence oh tobenga ka ya ndeko na biso ndeko na biso bino boyebi mema oyo a télé 50 Jean-Marie Kasanda ayaki ko sala nini présence na ye ayeko sala nini wana awa na ebisi bino kisalume banda 7 mai antika merci ndenge PGR aza sanctionné ba ebisi avant nanano kala mini te bozo mona audit awa na ebisa kibino oyo to bengi tunda ka sende bazo bengi se na justice parce que ye pas alagi na même prise na makambo a mukunda hein Bazo bengi za bengi se na justice. Awa na ebisi bino mgisalume banda 7 mai antika. A part ça, boyebi bien awa na ville à Kinshasa. Fachi beto mu kwanto mbolo. Awa lalite, a uti ko ebisa bande ko na biso ya santé. Awa na ebisa ki bino na hôpital ya Njili. Ba uti ko sala audit. Na audit o basali ba découvrir bande ko ba na coronavirus. Docteur Muyembe, tika ki muyibi. Docteur Muyembe, tika ki muyibi. Plus de 50 oyo to bengi bato oyo bakangaki bango na hôpital à Jinja ba chinois ba espère ba chinois mutu basali oyo to bengi ba checker tout le monde bakuti ba bana bango corona te yango to lobaki kopa bibembe da to revesa ngo même fachi tango aye ko bengisa muye ma bengisa te longondo aye bisi bango clairement alobi na yebi bien bozo somba bibembe mais bo pesa ngai rapport hein avant vendredi bo pesa ngai rapport ya oyo to bengi ya ba maladi nyonso na ville ya Kinshasa bibembe nyonso bo pesa nga rapport na bango awa na ebisi bino bande ko na biso balingaki balia kesi ya pandémie bato oyo nyonso balingaki kolia kesi na oyo to bengi ya l'état na mbongo ya medicine ya Congo fachi azola la te en tout moment zo vérifier bango de gauche à droite bo banga te remani mezali même na ba ministre oyo bazo sala bien te parce que fachi uti ko ebisa bango A ebisi bango na conseil des ministres uta koleka lobi boye ba bien boza ba ministre ya mboka boza ba ministre ya un parti politique ite soki na yoki bino le sous na ba intérêt personnel ya ba parti na bino boye ba quand même bozo démissionner yango na zo ebisa bino était le monde ko i problème et pas na biso to zalanga mulangite photo ebisa bino polele na lobona lobate était le monde oyoki si biso soni to ebisi yo clairement parce que tu as là quand même bah yoko découvrir plus de 50 personnes hein bazana bango na maladie te mo garda bango nzo kezala ki chine na bino ya bandaka là à part monsieur Etienne Longondo ye ban de docteur Muyembe merci na oh to bengi Jérôme na ute ko landola na ki bino mo Jérôme na sagesse wa zali makasi à lobi boy chef de l'état na pesi chef de l'état merci en tout moment na linga ki koya tant chef de l'état a linga ko bengi sanga na Kinshasa tant wa lobaki ba kongole nyoso o bazan étranger baza parti par la bozonga na mboka na lingaki koya mais na tali na koya lo lenge nini mais déjà na baya ki mboka oyo banda ba bengisa ki ngai hein ba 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 bengisa ki ngai na DGM ba ta DGM ba sambisa ngai pe na liaka fimbu na ndenga ko sakana yango na baya ka mboka oyo mais tant na yoko zwa coup de fil ya mu ko ntombolo le grand esprit fachi a solo li nanga ba ni ko expliquer nga na ba programme na sala banda kala yango epesaki nga sentiment lisusu mpo nazonga na RDC na moma oyo na ye mais boye ba bien eloko ya liboso nazolite na kisi oyo ya malaria parce que namoni kisi oyo ya malaria
oh bato bazo mais les autres ka ba symptômes na kati en zoto mais qui soit malaria ba racine na ngoza ka na République démocratique du Congo na zo sala qui soit malaria na peuple congolais soki ameli po oh to bengi malaria ici là pe alobi boy batunier mais faut ebisa biso clairement entre Joseph Kabila na Fachi nani aza mutema malama alobite Fachi à tout moment tangu na zo solo na ina senti mutu atonisa mi na bolingo ya mboka makasi. Mais Kabila na époque na ye ngai hein ba traitant comme un voleur pekutu na kota boloko nga na kanaka tango tindanga na kende libanda mais na yoko sa na yoko mona ete Congo aza beni na président oyo atonisa mi na bolingo d'abord ya ye moko na ba congolais nyonso place congolais alali il fallait aye baza na azo ko se soucier chaque jour pour la santé ya ba congolais nyonso yango na pesi mu kwa tombolo na ndengo zo travailler Colon Zamba Pamola, yo continue à toujours Nemoana, Bissot aux Alliés, on a un gardien du temple pour la consommer Kayo. Peuple congolais, na ebisibino, awa biso tolalite, tolalite par rapport à Yanin, Bouti Koyoka, Bande Konabiso, soi-disant, oh, Bobengi, oh, Bazalaki, Bakoselaki, Baron malade à coronavirus, Bakangamaki, na hôtel, Naba Congo, Mexi, Topesi Longonia, oh, Tobengina, oh, Tobengi Batunion, so Bazala Sima Kamera. En tout moment, tu l'as dit quand même, mon konzambo kayoki kole na biso. Bande ko na biso la tozolo bana moment oyo bakamata ki mobembo, bazongi na katang. Grâce au tobengi ya lek tozaka ga balobeni na bino bapanzi sango. Et pas na biso tozalaka na siloka moko soko moni ndo kibele la. Chef de l'état moko antombolo, tozo tele mela sous. Problème oyo ya ba montar na yo. Tozo sepelate na ba montar na yo. Ba montar wana yeba bien baza ba jier. Mais baba tami Bazola que sa face na bangote. Tolingi quand même ba changer les biso ba montar wana. Ou bien ba odinisua ba le kana audit. Hein? Moko na moko ba expliquer clairement place ba outil. Chef de l'état tozo bena o to bengi ndeko na biso kasongo. To moni aza complice. Tozo bena ndeko na biso kasongo yeba déjà kuluna et matito na ville à Kinshasa. Awa na zo biso Bape ba OPJ batiki ba bureau ba komi na chine na balabala bakuna so bake ba pié bazola na ba pire pese na mabimi kolo moya ko dame zate awa na zo ebisa yo kuluna na ville a Kinshasa matito chef de l'état to sengi na kasongo ndenga zo kate to plaider pa na yo bende quand même matoi to lingi quand même ba patrouille mix na kati a ville a Kinshasa poto ya kulule diminue mu kwanto molo le grand esprit awa Touti kobeta sete ndeko Kalev Mutombo azui plus de haut to benga rappli de 250 journalistes batiango o na service na yo balandela ka ba information nyonso Kalev Mutombo kanisi ya lungwe awa na ebisio na bona sese na bokulaka azo travailler na ndenge moko ya katimini parce que bazwa ka ba information ba uti ko sala o to bengi réunion moko na kati ya cité du fleuve avec ba journaliste wana ba pesi bango ba briefing ba pesi bango to bengi ba code ndenge ba ko travailler na minute so biso na bango to saka lisu likolo ya lisu mu kwanto molo le grand esprit awa quand même to alaka na siloga to zo belela fa mingo wezi ka biso awa na pesi longonya na justice ya mboka na biso bo uti ko yoka awa ba uti ko bengisa ndeko yo bo bengi na kombo ya ya na kombo ya oyo bobengi passer mugaro nzoka criminel yango to ebisi bino ba passer ko botikali boko sabiso na sima bible te boko sabiso na sima bible te nzoka passer mugaro un criminel azoko sabiso alleluia amen mais kuna zo boma bible pe kisi ko boma me ya tanga vexé wana te ye pa na ye ko bomeza malamu passer mugaro lelo na justice fara na Emmanuel Kabila parce que il fallait aloba ndenga bomaka tata mwasi na yeba ebisi parce que na ebisa kibino ba peje mikolo ba linko yo kali solomo o ya detournement o ya assassinat so ba papa ya la noao vanga na noao yebisa biso e banda kibo awa na ebisi bino ki salume banda cette mai antika bande ko na ngai na yebi bien actualité politique na biso to komi na suka awa yeba tv za radio tv zeleng ba o bazola na biso ne tandoike bokota Oh, to benga rasa formol TV na minute oyo tozola la tozola muka to yebi bien actualité zo progresser awa to ko pesa mama Everi Mbote Marie Chango to pesi yo Mbote levela nga bula na pesi yo Mbote
Patrick de Panama na pe sio mbote oyo to benga ka mama Edi Kitoko to pe sio mbote bisiko ozali na leve na nga mekano na pe sio mbote kolo nzambe apambola bino na bosanite oyo to bengi na bosanite po fudila balobi zela zela mukombo so ezanga mukila vena nga fudila zela zela mukombo so ezanga mukila oh Congo le panda Congo le panda c'est toi bana buka Congo Jimmy Achuki Azili kanisi ya malamu pona kosepelisa bana buka Congo Congo le panda Asili bango Congo le panda